Beauté, bonjour, bienvenue encore na Kata Blessing Stock TV. Na mokolo ya lelo, toye kola kotonga bilamba. Nde tolakisa ki la fois passée vidéo na biso nde tokata ki ya popo, chemise na kilote. Lelo toye poto sangisa yango. Pona yango, tozo bandana kokende ko attacher ba pièce na biso neti loboko yango yo. Tozwi bandu wana totongi et puis tango kotonga oye kobalola ngo boye po ogumba ngo susu na 1 cm alo tonga na 1 mm po ebima boye tango kosala ba manche nyonso mibale otya ngo a kote ozwi sikoyo parti kilote na yo ozwi parti ya devant ya kilote na parti ya dos osangisi yango na se kota subra. Après avoir kosangisi na se kota subra ozwi pe bande na yango otongi na 1 cm okoya kozwa yango obaloli yango na ozotonga yango na ndenge ya otongi yango na envers ozwi endroit ya bande otongi yango na vert ya kilote tango osilisa ozobalola yango mpo ke kotonga pe na 1 mm ndenge moko tosali na manche ekoya kobima boye osali tous les deux parties ozwi osali neti a bomona eza devant na dodo na biso tolakisaki ezalaki mwa likolo par rapport ya devant après avoir kosilisa kosala yango boye tokoya sikoyo kozwa ozwi sikoyo tous les deux parties na yo nde totalisi awa ozwi ya kokangisa ngo sikoyo na awa ozwi parti oyo ya likolo dodo osangisi awa partir ya taiti na sa makolo ozwi pe parti ya devant okosangisa yango pe kino kosuka quelque part tozo pesa ngo espace ya mukie kotika la poto oyo oche tiret me tiret na biso eza oyo toko eza ya fermeture normal te poto prevoya ki elata mana singa prochainement tonto kata marque msusu ya tiret nde to lakisa mais oyo eza na okara tootika mwa fermeture ya mukie po permettre ton mto olata ngo ekota malamu otonga quelques centimètres même à 7 cm ana entre jambes tongo soki na 7 cm ale au placer et direct na yo wane kokoma ba parti na yo et kangani sikoyo tozwa parti yo eza ya devant na dos devant na dos na biso tokangisi yango awa na ba épaule totie ale tozwa kofungola yango tango fungoli yango ovandisi yango vandisi yango a plat toye kozwa parti oyo tolobaki ya tisi tokotya likolo tozozwa yango tozopose likolo boye ozopose envers ya tisi oyo ya liputa likolo ya endroit ya elamba ya tisi ini ligne na biso ya épaule oyo yango oyo totya yango likolo ya couture ya épaule ya parti ya tisini ndenge bokomona topose yango boye ndenge ekozalela ekozala boye ekozala boye oyo eza kote do oyo eza a koto kote devant sikoyo mpona kotonga tokokende kotonga yango wana tolakisi ndenge ekozalela mpona kotonga tokotonga parti na biso endroit ozwa kopose endroit ya liputa ozopose yango sur envers ya parti do baligne oyo fo oyo ozala sur ke ekwei na couture oyo tosalaki ale okozwa papier colon na yo okole awa après avoir kokole mpo omona bien mosala ozosala okoya kobalusa yango na ndenge ya boye mpo kingo na yo ebunga te na kati ya mashinete boye komonana bien alotongi awa na 1 cm otongi na 1 cm ouverture na biso tokozala nango awa ya fente na devant ekozala ouverture
il y a 8 cm. Donc à partir de là, tu retournes 1 cm bouillé. So tu tonis 1 cm, tu komi awa tu suki na 0,4, tu kiti na ngoboye 0,4, tu kiti na ngoboye pour ouvertir oyo ezala. To tonga tozo kutana. Voilà, tozo koba na kata blessing stock. To ekola kutonga bilamba, abonnez-vous s'il vous plaît. Ah, to otio kangisa, nde to lobaki na entre jambes, to e. Na mukongo, yango to kangisi na liboso. Bomoni, forma kilote na biso, yango ebimi. Sikoyo, après avoir fait ça, tozo kende kotonga awa. Totongi awa boye et puis to suis bandi na biso o to prévoyer ki poto cha to passer singa na loketu tozo kende pe ko tonga yango au même moment tant tozo kangisa na ba entre jambes to kotisi partie o boye to ko cha ngo awa to tonga awa na 1 cm tant to tonga tout mobimba na 1 cm na boye. Tozo tchango en côté à envers ya kilote, to tchango boye, na envers ya parti wana, otongi, na 1 cm apo ko ya ko balusa, oye ko sala surpikir à 0,5 likolo, tan oko si sande o lekisi e fil na yo singo prevoyaki. Tozo koba, awa, totongi na 1 centimètre ande to loba ki boko omona la raison pour laquelle to loba ki to tonga kulati si nipo excédant ya parti ya liputa na biso to longula. Après avoir ko longula tozo cranté na ba 1 cm espacé. Awa siko après avoir cranté tozo balula yango boye. Awa siko boko omona ande to baloli. Na ndenge ya awa na kati totongi na 1 mm pona kingo na biso efanda bien tozwi sikoyo tozongisi elamba na biso na endroit et puis tozo gumba ba coin oyoyo awa pour permettre biso to ke sa couture ya 1 mm to kangisa yango et puis na do to kangisa tant aussi so kangisa bongo oluki milier na yo ya manche opposé en on a ligne ya couture otongi et puis manche mususu otongi totonga bongo to lakisa. Voilà to ti ko chaba manche na biso awa na se banzo to lobaki to saki wana to bakisyon na se pe bomba espace to cheba boutonnière to cha deux boutons sikoyo elamba na biso komi presque fini ozozoa parti ya do oye ko lalisa ngo na devant et puis tozo kende kotongola lisi endroit sur endroit tozo ke kotonga awa ozotonga valeur à couture au tchaki ozotonga neti ya biso valeur eza 1/2 cm tozo tonga partir ya awa ti quelque part awa tokotika fente na biso tant to tonga ngo er to silisa tozo placer na ba poche à côté. Il faut à la sûre que ligne ya milier ya poche na yo il faut ezala na ndelu ya couture na yo au fungula ngo une partie qui na partie do une partie qui na partie devant wana ko sala ngo na côté endroit to tonga et puis to gumba côté to sala roulé. Voilà bandeko musa na biso esili to sali bubu garçon na kilote na kati ya Blessing Stock TV na ribuki na biso to ekola kotonga bilamba tozo pesa merci pour na attention baton na bino bozo pesa na Blessing Stock merci pour na ba abonnement na bino nzamba pambola bino bo lembate na ko partager na ba proche na bino bo senga na bango pe ba s'abonner na chaîne na biso YouTube Blessing Stock soro koti na recherche à YouTube obeti Blessing Stock TV et apparaître au fini na abonné pe au fini na ngonga ya notification pour à chaque fois tozo tia ba vidéo ya sika ozala mutu ya liboso ya kozwa yango boye bi Blessing Stock ba rubrique na union sol le loto tonga ki bubu garçon na kilote to sengi na bino s'il vous plaît bon likez vidéo,
Bobo sanate koti ke biso commentaire ba remarque nabino ezali la bienvenue ce que zana esiko comprena kite toko répondre yo na commentaire na yo na page na biso Facebook to pe na vidéo na biso na YouTube na kati ya Blessing Stock TV. Pona lelo to sukeli awa soki nkolo asali biso ngolu to rokutana a la prochaine na ba vidéo ya sika na kati ya Blessing Stock TV botika la malamu bye.